L'Agence congolaise de prestations et services SRL, la solution rapide pour toute activité des transactions immobilières en République démocratique du Congo. Vente, achat, gestion, estimation, mise en location des biens meubles et immeubles. Contactez-nous au +243 85 27 79 630. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une concession, un bureau et un appartement à vendre ou à louer. Contactez-nous au +243 85 27 79 630. Oji mamacita, Oji mamacita, tu demandes de qui, de moi, de nous, pour toi je tire des massa. Vas-y mamacita, Oji mamacita, on plane ensemble, je t'ai dit je t'aime à travers les milinga. Oji mamacita, Oji mamacita, tu demandes de qui, de moi, de nous, pour toi je tire des massa. Oji mamacita, Oji mamacita, on plane ensemble, je t'ai dit je t'aime à travers les milinga. Quand je pense à toi, je suis pas allé, je suis péché encore. Tu t'en fous de mes reproches et de mes erreurs qui sont moches. La bonne j'arrange mes souvenirs dans la rue, je deviens rage. Quand je suis dans le Mbote libota, libota na ngai, mbote na bino. Esengo mingi ya ko retrouver bino lisusu na mokolo ya lelo mpona ko présenter bino lupango moko tozali ko morceler. Eza na emplacement moko ya bien, eza lupango moko nayebi ke ebele bakosepela na yango. Donc ekosala vraiment kitoko, kitoko makasi. Donc awa toza na quartier Kimberly City. Mpona ba oyo bayebi Kimberly City, tobeta lisolo nango mpe tobanda kala. Donc Kimberly City eza quartier moko ya bien. Donc eza l'un des quartiers na commune ya Mont-Ngafula, quartier Kimberly City oyo autrement appelé Kimbwala. Donc eza à 25 ou 20 minutes ya Kitambo magasin nde kaka tomisana toujours. Bon, tokota nao na lupango, bongo tozonga tobeta masolo ya nzela. Voilà, donc awa toza sikoyo na kati ya lupango, terrain yango oyo. Donc eza terrain ya 33 mètres sur 40 na bandeli, 33 mètres sur 40, plus de 200 mètres carrés, plus de 1200 mètres carrés. Donc eza eloko moko boye ekosenga kaka morcellement po ekende mbangu na baprix oyo bandeko na biso balingaka. Donc wana awa toza na lupango, tokotambola mpe mokie, tokoyeba mpe komarcher, komarcher bomona espace lupango ezol ndenge ezali, bomona vraiment makambo tu ndenge ezali. Terrain nalobaki mpona baoyo badutaka na Mont-Ngafula, ngai nalobaka toujours que Mont-Ngafula nyonso te nde eza terrain sablonné, Mont-Ngafula nyonso te nde eza terrain oyo ezalaka na ba érosion. Donc oyo eza Mont-Ngafula ya solo oyo nalobaka quartier Kimberly City, Don Bosco, baCPA Moshi, bamazal, bambudi, Mont-Ngafula ya solo ezalaka nde kote oyo. Donc wana totambola, tomona nao mabele, mabele eza sec, quartier mobimba eza plat, accessibilité 5 sur 5, makambo nyonso eza kitoko. Donc déjà awa tomona mabele ndenge ezali, mabele eza propre, courant ezali, mai ezali, makambo to eza bien awa. Donc tomorceler yango, tobimisi si mapangu awa na kati ya lupango oyo. Donc par terrain tobimisi, ebimi lokola terrain ya 10 mètres sur 20, 10 mètres sur 20, 10 mètres sur 20, na mibale ya ba 8 mètres et demi, 8 mètres et demi sur 20. Baterrain ya ba 10 mètres sur 20 ebandi na prix ya 23 000 $ à discuter. Nalobi bien 10 mètres sur 20, 23 000 $ à discuter. Et puis oyo ya 8 mètres et demi sur 20, batia yango 20 000 $ à discuter. Nalobi bien 20 000 $ à discuter. Donc mpona baoyo bakozala intéressé na kozwa une partie, soit kozwa ata deux parties, donc eza kaka selon mbongo oyo okozala na yango. Donc 23 000 $ à discuter, 20 000 $ à discuter. Merci beaucoup. Wana tozobima. Soki mpo olingi ozwa mibale kaka yo, donc okoki kozwa 10 mètres sur 40. Ndenge omonela kaka, donc selon dimension oyo osepela na yango. Mais déjà 10 mètres sur 20 nde nalobi, batia yango 23 000 $ à discuter. 8 mètres et demi sur 20, batia yango 20 000 $ à discuter légèrement. Donc wana awa tobima, toa deya na avenue oyo tolakisaki na entrée. Awa sikoyo tobimi lisusu, tozokende na biso. En tout cas, mpona baoyo bakozala intéressé, nde kaka tosalaka, tobengani, banumero eza wana, badocument ya lupango oyo eza normal. Donc nde kaka tolobaka, soki bomoni totie lupango, c'est que badocument nyonso déjà tovérifiaki, il y a aucun problème sur le plan documentation. Donc eza kaka yo oyaka, oponi esika oyo osepeli na yango. Baterrain nyonso eza numéroté: numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4, numéro 5, numéro 6. Donc yo so osepeli na eloko moko, oye, bakateli yo, basaleli yo document na yo, ozwi. Soki mpo olingi ozwa lopango nyonso, kaka yo oye, tokateli yo 10 mètres sur 40, 10 mètres sur 20, 10 mètres sur 30, oyo osepela na yango. Donc eza bongo, badocument eza na problème te, lupango mpe eza na problème te. Na bandeli eya na commune ya Mont Ngafula, quartier Kimberly City, autrement appelé Kimbwala, à 20 ou 25 minutes ya Kitambo magasin. Bonne chance à tout le monde, merci beaucoup, tozozela baappel. Ah, BBM, Eto. L'Agence congolaise de prestations et services SARL, la solution rapide pour toute activité des transactions immobilières en République démocratique du Congo. Vente, achat, gestion, estimation, mise en location des biens meubles et immeubles, contactez-nous au +243 85 27 79 630. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une concession, un bureau et un appartement à vendre ou à louer, contactez-nous au +243 85 27 79 630. La CPS SARL est la première société et grand réseau spécialisé dans la vente et l'achat des biens immobiliers. Pour plus d'informations, visitez-nous sur le www.acpssrl.com. Agence congolaise de prestations et services SARL, votre agence de proximité.